Bana mibali oyo bakotula pe bazotula awa na poto bakotula loba bakende na Kinshasa kuna bakobala me awa na poto bana mibali oyo bakotula penza pe bazotula moko kamata kende kopesa ba fleur na mbwa mbote ba papa ba mama bandeko mbote ba rando na ba randonnette mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba sainte Anne-Marie sainte Thérèse sainte Ingrid kabongo bandeko tomesana koloba na bana basi bino bolandaka ba YouTube bolandaka succès bokotula bana mibali ope balandeka succès balingi pe succès lelo pe bazotula ba etula bakotula penza preuve ezalia bango tu basenta bango nayebi po mwasi mutakumbaka zemi bokoloba atya mwasi boye zemi abotisa mwasi boye asala boye no bango nde mutu basenta baza mibali moko mpo na koutilize bango baza facile papier hygiénique kutu eza difficile neti na bamboka na Afrique na ba village po trouvango me bango baza facile koleka papier hygiénique ndenge baluka yango na village bandeko bolanda bino mokwa era bomoni makambo elekao alobaki ya mobali kitoko ye basi bakolanda soki ndenge nini makambo atango ebimaki ntango aliaki mosuni ake na France akota kuna libala basente babeti ye babwaki ye ake na kine biso tozobule kaka génération conscient kamata foto bwaka na première dame kamata mata na avion na bato ONG bakei tolobi oyo ka politicien député mataka na ba jeep ti aéroport tolobi nzambe akomi na ba garde corps seke jeep po ali na nsima 3 jeep ezolanda na basoda tala mwana mobali abongi kaka boye nzoka clown etula ngando oyo etula nzombo te ngando mpo bafungulaka munoko neti ngando soki omeki bakati o pe mosapi nzoka pe etula mwana mobali oyo mosusu centimètre abima awa sandra moluba mwana wana bwaka mabongo boza sila ndima akende bala na centimètre me mwana wana azosia ne pe bajuer centimètre kaka po aitilize mwa gaz oyo auta kozwa pala baron sandra moluba atire pe bato bamona ye ase présenté pe na mokili do sandra moluba soki pas une joueur te akopréféré na ye mobali moko normal akendeke mosala na ye estafodage bon mosala kaka
musala nyoso ga atia kukombola balabala bavanda basi wana oba senta batoyo balukana bango peka mibala minene ke bien sûr bana bango posa mais soki mobali moko awotia les asantir ke o mobali ba mibali o ya moni ya solo solo bavandia ataba oyo bakobi mabo ndenge ba mikumisa ataba kobima onga boy basi oba senta bango ba mona bango china mote na bisa mino verite po basi oba senta bango so ba mona bango china mbele si ba bondela bango million de fois bazongana voire même de resi ba kochi bango so lupango to ba sombeli bango ba jeep ba mibali te bako tula awi bandeko bino botalaka basi Pamela makambo sali atuka yo vraiment lokaka obala sinote Carmen Odia zemia simwa atuka lokaka obala me botalaka pe mibali te nana kosi bino mibali batulaka te nani akosi bino ngana zana na poto a deja moke na hivi batoza na bango batulipe misuba yiko bala na senganta bo hivi bia na senganta ba blese de guerre bele bali ba abandone d'amour ba malelisa ba bali obia ken afrique a bali na senganta dans le dernier coup de sifflet. Mais mi bali, ya solo solo, oba bengi mi bali. Ne tinga personnellement, ba oba ba kamarade nanga, ba toto zana bon. Ba bala, na ba 19 ans, ba 20 ans, na ba 25 ans, ba na ba na misato. Awa na poto. Ba oyo, Betula, era etula, centimètre etula, tigre etula, en plus, na wabenga bango, na bakombo na bango. Pobo yeba, baza betula, ngando, nzombote. Centimètre awa, yare konetra kike aze tula. Kolimbi sanongate na seki, deba bengana na bana mambre. La baronne nga usale rere, pourquoi la baronne nga uzongisaye? Te la baronne nga umemena libala, te na ibitea. Bala pe ana la baronne, Freddy Vegas, Majaki. Eh, hey, bana mambre modeli ba telema na ba sinua. Bon, nga na tele mate, nga na kote la kisentimete. Na kote la kisentimete, penza pona sentimete te, pona mona ki bon. La baron, soki shwa na ye, azana sentimete, nga fona zala, pona amour ya la baron. Ezane tuwana mwana na yo, alingika amutu wana. Alo, mutango, ba mabe o bazolo wapona ye, au moni penza eza danger na vie mona noté mais le quoi moi no lingi kaka OK on dimi denga la salaki mais bana mambre te bango penza basel le quoi ba mama oya bangala et tumba kaka bako bundana bokilo bango ta ona no grade a bokilo te elle s'en fout ba mamwa bangala ba komatelo ba tutio lo kwa lituma ba bwaki ndenge ba mama bana mambre ba salaki atuka felicitation makambo sala kitoko mbelelo oyo mobali sir mesir abali karente mbelelo peto yebi teke bazakana bango betula Betula nzombo, non nzombo te, bodi misala, ngando.
Oyo, Niao, Basenta et Devoa, Seko Saint-Valentin, Kamata Bafler. Encore, Bafler a kepia panel. Bandeko, soki na laksebino basi oya présenté, soit disant basi nae, banda, la baronne abima la confinement wana. Baleki dis, c'est quoi l'accident qui a changé de basi? Non. Et la qui c'est, aza estabilité, aza et tout là. Deka na lobby. Soki Pamela a l'accident de mi pa di banda kabwanana ya koko. Soki Carmen ou de l'accident de mi bali. Banda kabwana na enkoni. Bolo bani. Ata baza basi, bolo bani. Baza na relation estable ke. Bandumba betula. Siko oyu, bango, baza mi bali, bamba bala basi. Po basi kutu, soki ba kabwani na di mi bali. Aoloba a. Ye mwa kenaye, ou bien na boye, pona di kambwe. Po ye te mtalingaye mbali wana, ata soka lingaki, malingaki mi bale. Owe tu wana, bangomba tse ditoy. Ya tse gade. Do basi kout, fobo komprane bang. Me bango, swa diza, bangomba bala kami basi. Bangomba linga. Me koma, nyaw, alaksa diz. Diz ango pe basa laga ba de jour. Une semaine, 10 jours, 10 jours. Si ma yé quand on boit na week-end, faut qu'il y ait la banne. Banne est basi au basenta. Pour la nini, a pu penser alimentaire. D'avance, y a repéré la ronde. À ta route, bâti à pèse, à cause du langage. Le bande a qui n'est pas bon, quoi. Bon, à ouvrir n'est pas un mot. Po chato wana ya nangopika boloko. Soto longoli visita bata shisha. Akutika la imo unambua. Siko baba jene. Bolo bate papa robo yopo ali omsel. No. Gaite. Gaba ajina bango na yande imusosu. Donc bango. Soba yoze la. Bago bala na ajyo ya senganta. Ndenge batu msunga na ibi. Wana bagre tu na batu wana soba yoko abilenge ndenge nga penza na suetango te pe salama bogote makambo salama ndenga ngala dinga ata makambo suwe salama ndenga ngala dingite oye kota ata msobana po ba wana balagite na mukili wana ya difera me makambo mso suwe talami ta ngala li. Nyoso nga mwona preparao. Alor, bango, nde bazawana, baitula, ngando. Yasi, bokipe teke, bokipe na bilonde bando kumisa kitoko. Bandeko, Shakira, aya kitoko. Abala kikutu, ye kutabala ki, meba trompepe li bali kufia. Tala jen aja zanao, tala bote, tala ruketu, mwana mwasi. Toke nsiko na bana mibali. Bota la bakter. Mibali boni oba yebani. Ba melana makila na basi. Ba kabwa nipe. Bali. Ba umeli mempa. Po ba karakter na bango. Ba komportema na bango. Na makamu na bango. Basa batumote bakosa 5 ans. 3 ans na dibal. Siko bango, nan kout basala ta inanete na dibal. 6 mois basala koutoute. Bon, nyaw, asala 6 mois ya confinement na mawaya la baron. Mena vina ye, ya gosa 6 mois na mwasi. Rien du tout. Don mi bali moko ba senta senta. En plus na mwasi moko te,
Bon, era, ma sentera moi si mon organisme. Ma côté au moins deux ma bala, trois ma bala auto yebi. Mais tant que sosu, à sa koma la ba 15 ma bala. Betula. Na réseaux sociaux awa. Soko zui si kseko, et à la moi si tomo bali. Mi bongi sara déjà avant, pour ne l'oge tali, li bala. Soko sali kage erreur otuli. Otuliko, si koba oyoyo, nazo tange la bino, bala mi balo misato na tjeli bino. Na gocha pena dondi, me bo dondi abona nagate, azago bombama. Pe dondi, neti ana mwasi, po babota gina mwasi mususu, nebite soye pe basenteye, to ba anda kumogo. Yes, c'est possible la cause ananda. Po ya zwa deja idee, azwa anda kumavu anana baron. Donc c'est possible azali, yaka to vwanda na mwasi. Yaka to vwanda, ya mabete ya. Et à Libala. Les officiels étaient, mais bon, et à Libala. Et maintenant, à Libala, tout ça va bon. Mais Bango, attendant à Libala, et à te. Mais tout l'angando, la Saint-Valentin, ma question m'a fait ma flair. Ah! Bon, à sonité. Flair, on va au son belanani. Baptise. Baptise, écoutez, bien, on boit baptise. Hey, batizo. Fona tuna nana bana mibali, babenga bomba nani. Po chiza, mutakrea kombo na nani. Mwana mwasu wazaru kwa nenea. Oya buwa kila la baroni jeton. Bo, abuwa kila la baroni jeton te. Mezaki nsembo mayemba na le king. Uwele mariage. La baronne, na lobiga vérité, era y jeton. Ma boire pour na yo. Le king, na Chanel. Ouais, Chanel m'tabimi sa kriwana. Kombo ya chiza bolo bake, eza ya ba ivoirienke, eza ya ba kamerunete, eza ya ba gabone. Chanel, ye m'takrea, kombo wana, chiza. Don, nengi partout na Afrique, bokoma ko benga ba chiza, don m'takrea ngo, ye wana, o bakokana nene. Bien sûr, bakokana nene ako. Bokansini. Ba presque neng mona nene. So balobina bino, ba ma pasa, ama pasa. So balo, kaka moko ya mbinga mulai, moko mukuse. Mela ba image, eba na kateke, oya mukuse, oya mulai ya. Na tolo, ba ape ba ma pasa. Na bua noir, ba ape ba ma pasa. Ne longi, ba ape ba ma pasa. Alors, Baba mapasa, mende abuakela la baron jeton, bango akomplisite na le king fali. Mais bon, tozo nga nabiso na ba oyo, ba chizo, betula, betula ngando, era, senti, maître, tigre, ngoyao, bomona andengi ni tau bomona ka papa Eka, maréchal homme sur mesure. En plus, ni kolonango, a yeba la baronne avant bidon. Bo comprendre, a yeba ye avant bidon. Donc, azako mona, bantousa oba osa ni devant, fitir madame inanga. Po maréchal Eka ye ayeba madame nay eza la baronne tanga zako mona bino wana bo ermo wana opese kanda ermo zo tala bino ermo abosani bino azo jere makambu nay vinay na makamu susu na batu musuba laki melelo oyo ndenge kaka bandao kanza ndenge salama. Mwasi oya kweya ye, ye wana pe babalani. Oya kubota na ila princess, baboti pe. Alor, papa Eka, azana mapata. Botu na ngate soe bino boya wapi.
na lobi pete bwana di felo. No, loin de là. Bozane na désert. Boluka maya romela. Batizo. Nana kana na binote. Nazo sekande po bosomi ba fleur na Saint Valentin. O matumboli. Hein? Bosombe la banani. So za na copine moko estable. Nangana comprendre ozata na copine. Hein? OK. O chombe les fleur. Mais bon, ma copine était. Bozo na bateau ba ye deux jours ba ke. Une semaine ba ke. Trois semaines ba ke. Ba misu bo sugi kaka na soirée o bayaki. Bokutana ki bokangami photo ba ke. C'est quoi bo gesson ba fleur bo sombeli ba nani. Ba le ginzela. À part tigre à sombeli mboa. Mes centimètres. Era, à sombeli nani. En tout cas, bon, mon noko a tchang na Facebook na YouTube. Et Célia, pour modèle, la baronne a soukoli penza era. A zombi makaga, a osaka bémission. Eh, en tout cas, soka sali penza bémission, a zakaka. C'est que vraiment, Nandimi, Ndenga Lobakake, Yazaki pauvre, mais batambula na bana mikons, c'est normal. Mais poni akomatamona mukons, akoma mukons. Poso do tambwa na ba milliardaire, ou koma milliardaire. Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai, yangwana te bolobaga. Mais ye, abima et tout là. Ye mo pa lobaga, tangwa kenege kin. Ba ningane ba zomi sala, ba bala, ba koma na bana 4, 5, ozomo na peya la muka la di costume, papa ke musala. Boyo zela ke mona ba mba nani. Omona ba mba wapi, nanganda kapele ba olia ntaba. Ba liaka tujo ntaba. Menandenga ba papa, ba responsable. Ah, na ebi era ningalo ba, yondezi irresponsable. O ningolo ba nanga. Nga kwa oloba, nga na mwana changu, mwana njeli, na buka biki. Na zana biloko tu, oyezo chinda, na zala irresponsable. Donc, tango oloba nga irresponsable, na ukomprena nango, ya nango realitua, eza biloko na biso, situ ya ngayi. Nga na otamba na bana mfandutea, na otanga na kalinatea, denge olobe. Gana, si lisa kite, eske nga saka bemisyon na franse? Nga lo bake na abo. Me yo, oui. Mabego sukulo na la barona wa. Totali pena ba imaj, nde ba beta yo, nzo bakuna kena wot, ba senta kiyo. Totala pena TikTok yo vanda, e wume la TikTok, yangwe saka na kate. E senga kate ko, benga nani wako tsela nga video. E kota kambala moko. Miss Dior a diorisé. Miss Dior na pesio mbote. Bisiko zakuna otika na mukali ne moto tanango. Total alata kutu mukalite. Ah. Bon, Miss Dior na si asombela kika. Boxe. Centimètre ndeni. Yo soko kanga mana Gloria te. Balaga Gloria. Gloria oboye na ita kundi mambala mo wii. Kwa kruaze bo kruaze na yo. Ya mwone kango libala deja. Loko lape trezore lumbu asutae. Na mwoni. Yo. Eyo kende bien. Kende. Po trezore lumbu tango atala kie. Atali ye bien. Trezore lumbu alobi te. Atato kanga mga boye. Me oyoyo. Nandimite na anga mogo. Atakutu, amona na kane, ataka nga magina nga. Oaza Fidel na Grace, na ndimite na alaki nga mogo. Po trezore lumbu, atalaki bien. Soki tembe, tunandeko mwasi, akuhebiso bien. Makambu nini, trezore lumbu, amona ki.
Si vous, d'abord vous êtes fidèle à votre mari, votre vagin va prendre la forme en fait du pénis de votre mari. Ce qui fait que plus il va prendre la forme, il va rétrécir aussi et il va pouvoir l'attraper à chaque fois qu'il rentre. S'il y a plusieurs calibres 12 qui rentrent, franchement, je suis désolée, vous allez avoir un résultat et lamentable. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, y'a Elengyakomba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafan, sur Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, bafan, nyo, soy, Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyo so ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss, Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.